Mwana Mokabeta Kambonda Bakolope Babinaka. Sénateur Maître Kilwando Balene. Betela Bakulaka Kongo Mbonda Babina. Voilà, tu peux suivre nos bino mesana kolanda biso na émission enquête spirituelle, les alliés émission tu vas ko timo la spiritualité na kati pe na bolaina yango kasi tozaka na invité moko wazala spécial na inde tu vas ko sombi kinyama kanisi penza na tina ena kasomo ko moelo tozali na esengo ya koyamba Mbuta Matondo Adela o auti bongo na Brazzaville na village Sibiti na Pointe-Noire na yende tokosombi kinyama kanisi tolobi tolongwe Kinshasa tokati na ngamba Brazzaville pour la koyela bino makambo sika nouveauté na otali spiritualité. Est-ce que spiritualité ancestrale les alara moko lwa to ba indo to ekeseni na yango to kutani penza na Mbuta Matondo Adelar yenge kenu mbote na yenge Mbuta yenge entrance le betikulanda mbote za ozon sono fuma bena elinko bayete mbote na bino nyonso bande kubozona na biso na sepeli mingi ndeko azubiso na libaku ya kozwa invitation na ngai et en plus na pesi bino bambote ezali ngai maître de l'art oyo babenga na Mbuta Matondo naza Brazzavillois 50% angolais na botami na village ya Sibiti naza chance de recevoir pouvoir ancestral et pas ya maman pour le moment ce qu'on a comment en cheval non ça bateau par-ci par là pour nous repérer la solution c'est ça voilà batuba e banano parcours normalement que le bête aux pouvoir et pas ya maman oui maman zalaki nani apesa ki yango na tina nini po abota moko to abota na bande comme sous pour les cas précisément maman tozalaki 4 biso tobotoma 4 na famille biso ngamo mwa mbali parce que nazali pasa comme naza suka minzuzi Adelar on za komona nga Matondo parce que nazaki mwana moko ya bosembo na wapesa ngoma Matondo comme mwana o azali ya kondembama apesa ngoma Matondo na botama nga moko te tobotami 4 naza pouvoir par rapport que ya lignée parce que étoile les alaka na mutu nyonso te na kati ya famille boko botama 6 mais mutu moko aza leadership ya famille né nazaki plus proche à maman nazo initiation pendant 3 ans maman a tika biso à 3 ans oui nazo initiation na 3 ans tant nazaki na kati ya libu maman jaruto avant botama parce que pouvoir na biso eza bondoki na biso bayindo pouvoir eza adoptable pouvoir baluka yango te omona ki batu baluka ba séance ya magie mais pouvoir baluka yango te pouvoir eza adoptation en plus pouvoir eza avantage yango moko ozana capacité osasa batu baza libanda mais ozana capacité ko pesa bandeko baza libanda te pouvoir na bino ya famille yo ozana capacité ko conduire oya bango ya famille na bango ou soit na connaissance au conduire comment à rattraper ou comment aux ancestral ou comment aux na kinkolo mais yo au servi batu makamo ezake au contact na monde spirituel na ba entité ya bande comme mususu en travers na yo ngaza ko me guide au guider bino comment vous recevoir ba solution en travers spiritualité naturelle OK a nga siko tango na botama bongo na zasko initiation ya partir de maman no ba pesa bondo déjà à partir de maman ko quand nous sommes dans les ça maman bondo qui à partir de maman parce que makamo eza bondoki pour eux eza bondoki par rapport à quoi aux rendre makamo dans le monde mystère aux rendre dans le monde naturel eux outil dans mon limo au transmettre dans le monde naturel au pèse une solution eux il y a des circonstances eux il dérangera bango c'est ça voilà maman abotaki 4 aux mona libo moi ça dit mon ya suka ya mobali OK allez apesio bondoki na âge à 3 ans ba balier ça ne maman eloko balier ça musuni na ogezaki neutralisation pour ngana recevoir bondoki ya famille al maman tango abotinga ba pasteur ba yeke oh mwana o azana lignée makasi bokoma ya on nazo capacité de recevoir initiative spirituelle ba fonga mission molimo comme 3e et ozaka ya otala monde spirituel comme kamo c'est passé na ya spiritualité zo rendre dans monde naturel c'est ça ah bon bande ko bobanga te wana ezali Mbuta Matondo Adelar asa ko talisa biso alobi bondoki balesaka mama bondoki ye tango na kati ya libumu azui yango pe adopter yango alors tango bimi na mokili ekomaki ndenge nini po oyeba kozana pouvoir moko yeba kozana pouvoir à rapport ya ba rêve parce que maman de tango nga botami na botama un peu na sima boko parce que bakatanga loboko moko simisapi tana botama na simisapi wana bakeno mwana oyo azana nzela pe azana lignée oyo mwana sali nango fuko salela yango ba ko pesa adoptation initiale nazo adoptation initiale na nzela ya mai na recevoir bisimi bia maza on a recevoir ba conduire nga comment ya kotala monde oyo eza molili pour na transmettre bato ba information oyo eza na monde spirituel na rendre na monde naturel na monde physique comme monde naturel na contact na entité na biso moko kaka mpadi antenne biso wana biso non yo oyo zali boyo oyo recevoir ata ba selo ba délivrance comment autour de délivrance te
non aux abongo faut aux la capacité au salir ça bandeko na pas union so bazali et en plus le ministère autopesio bondoko autopesio ça pour relier ba douter mais ça pour na kosunga mabota ya batu ba o bazana ba difficulté ou ba circonstance avantage na ngwa na mais batu muso bazana ba bondoki o eza ya buzoba azopesa mutu solution te mais na buto za patron na moya ça n'est pauvre mo ga salité mais na buto za propre solution propriété ya ministère ça naturellement et ça par rapport que tant on recevoir ngo o comme ko salisa ba o bazana ba difficulté donc ngoma mutu souffrir te na capacité à sunga spirituellement et naturellement c'est ça. Voilà, merci beaucoup Mbuta Matondo Adela tout ça ko lando na bokebi et to kende iko kelo kendo mituna ezali miike o esengelo ya na bandeko ba ko landa biso. Alors pesa numéro de téléphone na ye boko benga ye bo localiser tom so ko bisa bino alors yebisa biso na bondoki yo boza nango. Pour modèle au le bateau monde aux autres ba prophète o ba sakola pona bato nzela. Est-ce que on zappe mon sakoli ou bien on peut se rappeler ba prophète wana les sakoli. Ngane na zaboye na simbaka tous les sortes de prophètes. Parce que télévision et radio, moi je peux ça annonce ou message des alités dans ma onga na simbaka. Na za prophète mais na pesi histoire initiale na ngalo na recevoir la pouvoir. Mais le pour dire ba prophète on ande ba lo. Non, yeah. Moni ndenge vina yo, moni tout ça. Non, ngana zo pesa initiative via vie na ngai. Mais pour ça la makamu na yo fona ça consultation spirituelle o ezana na niveau ba clan ancestral. Non parce que net ça bona ba famille nyoso, ba tuna ba tu bana clan ancestral na bango, ba tuna ba tu bana luvila na bango. Luvila comme lignée à famille na biso, parce que lignée à famille, na richesse o eza ancestralement. Au servir batu makamu o eza spirituellement o rendre na monde naturellement et au c'est en condition té parce que zo servir bango pas ba solution na ma o etungisa bango c'est ça papa. Voilà, merci beaucoup. Ceux qui to landi mo moké olobi ozala kana mboka bazaville. Oui. Alors, yebisa biso par rapport ya bokoko ya baindo. Est-ce que boké sénézali pour tozali télévision ba na sénézali na Kinshasa na RDC. Est-ce que boké sénézali bo konzito pouvoir ancestral Afriya Kinshasa na oya binokuna. Bon, pouvoir ancestral à Kinshasa, il y a d'autres gens comme des charlatans. Par rapport à la adaptation, avec une maladie envers eux, au traitement il y a un jour comme le rôle guérisseur ou tradit praticien. Beaucoup de gens qui ont dit guérisseur, mais la conception initiative a servi mouton. Au moins que mouton en bas a traité automatiquement après 2 jours parce que à côté de la mosinoté. Non, au côté de descendance spirituelle, avant de traiter naturellement, il faut que d'abord dans mon limo, nous traiter naturellement pour recevoir solution. Si on a traité naturellement, ça pour cela qu'on consulter entité ou génie ou ancêtre. Là c'est outil au cause d'une commis et pas un mouton pour recevoir maladie ou cause d'une seule mouton dans circonstance sur la zango. Et on se fait au Congo et on commence au Congo, bah charlatan va trop. N'habite au biso leki, mais initiative n'angaye. Na remis comme ça mais on a na sala vraiment régulièrement vraiment pour passer une solution. Na comparer que nous l'équipe bango, basana ligne bango basa elaka, mais automatiquement la plupart bateau basala na Congo Kinshasa, baso ko détruire bateau les ba passer une solution, c'est ça. Ndeti nini oyo salaka. Pour ndeko ba Rolanda biso ba comme impatient, ba yeba nini oyo Mbuta Matondo Adela asalaka. Pour apesa bateau lisongi. Mon lisongi on appelle ça bateau. Na ça d'abord na conductivité pour recevoir bateau ba pouvoir traditionnel oza que pouvoir ancestral na biso moko etant il y a famille na bino parce que na chaque famille tu as un clan ancestral oza na ba famille ya bateau na ba lignée. Ba clan wana za na ba richesse familiale. Il y a d'autres gens qui quand on a bon ça na richesse mais quand on tombe ça na code na bongo ya famille. Mais quand on a encore la capacité à servir en mobile banate, bosa ya robunga nzela tam mwana a déplacer ou à voyager ko kufi, on m'a raboga mwana a recevoir par le côté. Mais vous avez la richesse papa azali na bomengo, bino bokomba pauvre. Bon attends contact de mettre de la place à la consultation spirituelle de la famille bino nyonso. On za pona code, est-ce que na ba soya ba ngo mal ya batateo. Mon code est partout parce que premier grand commerçant na Congo Kinshasa et ça bandande parce que bandande va recevoir ba pouvoir na bango mingi mingi so bino ba kinwa mingi mingi boza mutu makasa papa te dit oh ancestral les avastres partout vous allez recevoir ngo au concevoir ngo attends partout vous allez ministère est na limite te mutu aza capacité de traiter na musika le sam peut à partir de musika il y a des prophètes va s'amener na musika a une solution. Et pourquoi pas la spiritualité naturelle? La capacité de bakisi, bisiko zali na moko nso zali. O tient na porta na yo, aux solutions. Ils sont en train na ngai, c'est que le mystère est déplacé et on peut sa solution. Et en plus, bah voyage astral les alliés. OK, bah entité va déplacer, bah retraiter spirituellement na butu. Mais yo oyé baté. Et puis sa solution. Voyage astral. Oui.
est-ce que nous avons pendant tout ça une émission boy obima pe na molimo ke nakobima na molimo soki nazo invoquer makambo onga na osenga na ba esprit ne nakobima na molimo na longwa na musuni on a posé oui ça voyage en strade na sengi na ba entité ba ça elanga on nazo ko invoquer sur place et ça réaliser ça déplacement spirituel non on se déplacer yo ko benga bango te même ko benga bango tam so e ko empêcher yo ko bela mususu ta on a bela ba milimo na ngai et concevoir envers ngai mais concevoir yo te tam so to na ki na botem so na sala musala et contacter na ba client pe et conseiller mon hôtel te na sala o client a répondre na ngai même na zo invoquer na ngai botam to na cimetière mususu sala la nécromancie o la musaba wai o so na bango pas besoin solution parce que mon nyonso akufa na famille a remis entité na yo c'est là. Bon, bandeko, na otuna mutuna po bino pe bwana ngoposa. Maître Adela. Oui. Yebisa biso na bosolo. Oyo za ko sala, ezaki nganga kisi ou bien ezali ko sunga batu na ndenga molimo. Ezali tradition. Tradition da vaste. C'est pas nganga kisi. Mo nganga kisi, elo mo boso na nganga aza muto atretaka batu. Aka munganga à l'époque yaki non, aucun dispensaire na coin, qui n'est pas munganga pe au traitement. Na so nganga kisi, na so ndoki. Non, ça muto après ça ba solution. Nyo so na ngloba parce que babenga nga jango. Ponganga o eza muto après ça muto solution non pas comme nganga comme docteur. Munganga o traiter muto. Mais nganga eza mabete. Bon, sikoyo na ba traitement no soto pesa ba teza la kota mbongo, est-ce que on appelle kota mbongo? Mon côté financement ya on a na s'incliner mingi na ba richesse de so bankodia. OK. On a ce que ça que non au recevoir on a un inconvénient. On a que ba entité ba comment servir yo, nyoso ozalongo besoin. Et en plus to ni kodia. Au recevoir encore dia et c'est d'abord faut ba clan ancestral na yo. Parce que yo na on est bon obino louvila na binote. Parce que la carte de clan ancestral, non, c'est que oyo, bah entité, bah repère sa connaissance ou conception, et on compte en descendance dans yon a kinkulo pour recevoir solution. Et en plus, ça sert à portefeuille du bonheur. Parce que nous sommes en train de recevoir. Non, magique, c'est la condition. Magique, c'est la ouais, ce sont des pratiquants qui vont recevoir. On va appeler ça rabato. Non, ceux qui non, il y a courte. Je mets la tradition, tu peux ça bonheur et bah portefeuille divine. Vous avez la divinité familiale qui a dit bon, tu as bino moko au recevoir. On va pas rapport que il y a coalition ancestrale na bino. Parce que c'est contemporain ensemble maintenant Kodia. C'est pour la richesse mon côté oh les king Kodia. Tiko to ke malemba, mais tout le monde les apprendre à bande ko bazo éclaircissement. Tant on lui pour te montrer le bonheur. Oui. Est-ce que eza na ba inconvénient au monde a bonné on peut si on peut si mutu mbongo boye et comme nguma moi amoni nguma na ndako. On peut si mutu mbongo boye on peut ça moi si on peut ça bana on peut ça papa na maman na. Na Congo Kinshasa, sommes à 80 000 habitants, na servi déjà 30 000 habitants. Ah. Oui. Sur la Congo Kinshasa, 80 000 habitants, na servi 30 000 habitants. Baza Tilelo. Et Belé, on a servi, avant qu'on fasse annonce dans la télévision, parce que la prophétie, ça, là, Congo, et c'est Yama qui on a. Mais prophétie. Non, mais qui on est ça comme charlatan, on s'est dit, prophétie, on créé. On crée le roman, on dit que non essentiel, mais on crée un mot. Mais tu dis que mystère, c'est un mystère caché. Et prophétie, c'est un caché. Prophétie, c'est ça, là, vaguement, boité. Prophétie, c'est ça, vaguement, boité. Professeur Salama en huis clos en clavier. Parce qu'il y a beaucoup de gens, alors si vous voulez prier, fermez toutes les fenêtres et les portes. Pour les gens qui sont c'est comment bien on appelle ça va prophétie dans la population pour attirer les clients. Tout ça, l'émission, on a mis balai, la caméra, même 3 personnes. Au moins, il y a beaucoup concevoir ma cambo. Tu n'as pas d'invocation dans l'aïe. Non, ça va inspiration. Non, ça va calmer parce que tout ça, 3 se tombent sur place dans Bino. Tout ça, coalition, mon corps. So la prophétie bien les grands Congo, on m'a dit non, à ça là on va tout le monde qui prophète qui gagne ça là qui boit. Un pasteur à toi au salon que non, avec Monsieur Gorodo et pas mon numéro ça l'a raté. Non, non. Moi parce que ba pasteur ba qui ba catcher na kala, atika catcher comme pasteur. Donc etika la ko zalaté etika la ko zalaté. Bango ne ba zabongo ba tangi étude biblique. Étude biblique c'est que no tangi ça ba tu conduit bana na nzambe na Bible. Les références na Bible ça que non, faut bimisa mutu eloko na nzoto. Jésus est moko amitspia bambisi. Amitspia pour ba tu ba balaki na difficulté ya kolia. Yango yena sala ngo bongo. Non, asa comme créateur moko ba créer mais na ndimela kayete. Hein? Je suis créateur, on va créer. Mais on
Mais Yesu akufa pour na biso to biko non akufa pour na yo nima okufela mutu akufa pour na yo omonaka bandeko na ye omonaka ba symptôme na ye so yo onimilaka Yesu akufa et pour na yo symptôme nini omonaka epai na ye et ça te mais si on toyene na église qui mangiste et ça déjà église oyo ke non fumuki mbango tanga zala azali seul prophète na biso ba indo o bundela biso pe na vite envoyé spécial Jésus-Christ non asa envoyé la terre non Jésus-Christ asa mundele bo posa na bongo Jésus-Christ azali mundele biso ba indo faut ça la tradition na biso to na nzila kongo pe nzila nlongo tant yo zo kende ki ozo se conduire na tradition oyo eza ya minele ya mo ke partir na bango ba bimisi ba conception ya magie il y a un bouddhisme bimi à partir de Bango. Beaucoup ma bonne belle aux hommes à Congo, on a traité ça. Et ça que non, il y a une magicien qui ngandi. La prophète qui ngandi. Na autre qui boy. Pour nini à se croire qu'il a Congo ya Yesu. En plus, il faut bien montrer que Bible est na Congo, on a monde n'était pas pas n'importe baino et avec force. Parce que maman que tu as bon mengo belé par richesse belé. Babi très bien que non, tu as posé la richesse na binoté. Mais tu as pensé que non, tu peux faire comprendre que tu fais comprendre que Bible est un million dans l'eau là. Oh, tandis que ma Bible est combien de personnes va se détruire. Yondo za besoin de prophète moro, c'est tout ma prophète na ça limita. Ba tchao maboko. Oko ya pi ba milimo bi makati. Soyez ba très bien, ba prophétie musalaka ou ba miracle muso ba salaka, ba za conserver pas na ngai. Baza conservé pas na ngai bango baza ebele na Congo wa olobi baza ebele na Congo on appelle ça miracle on appelle ça ba pasteur parce que aux églises non population eza muke ko s'inquiéter ah ouais ça on t'a na ba comme na télévision ba open na salisa na no ba ba comme na bango te miracle prophétie délivrance mutu pa ba nomona mamba batu yo pesa exact au comme le roi Linette oyo au comme la mission molimo omona et c'est passé la vie à Muto parce que pour l'instant la prophétie comme la conception il y a souffrance à Muto bah comme c'est une prophétie. Est-ce que au peut ça va comme mon côté vraiment non télévision et radio parce que mystère caché mystère dévoilé fumukima masala ba miracle pas ba comment ba biso to mona ke ba sala makambu eza nango ya nzambe te bango balira bandimisa bato eza nzambe non kasi mais ça bango parce que ba boma biso be bazo kanela oya ba très bien que église c'est comme commerce na Congo on a monde entier l'église nyo sorte nzambe église église c'est comme commerce à part nzila Congo pe nzila longo biso d'abord mabonzi za la gâté mais tout ça qui signe tu pour bankulu yo moni ozabo oliaka obo rakata c'est moi na bankulu na yote. So comment il y a la prospérité tandis que on se détruit yo moko avant prospérité peut se mela yo faut que les se ba o ba zali ba we pe ba entité na yo ne ko solution ya mo ke tango na sa isa ba tu ne ko ya ko sala ki sintu c'est symbolique ba entité so bi ko ba ke dime ko peut se ba na église na comparaison on a payé 10 000 il a payé 20 000 $, on a payé 40 000 $. Pas ça zaki de makolo mais pas ça comme la jeep yo moni me peke 20 000 autant na makolo bata sa ba oleka bata desa ba oleka et pas na biso biloko nzala raté nzamba ya bosenga ya mbongo te to ça quand même non nzambe ya likolo non nzamba za mystère c'est nga pe na petit dieu parce que na sa makambo na obikisa bato c'est na petit dieu pour les obikisa bato makambo yo ya coalition spirituelle parce que nzamba za spirituel tant nga guide spirituel c'est na petit dieu voilà c'est là le cause petit dieu est-ce qu'on va en mise tout ça kokanga miso ko samela za likamuté mais pour na kokanga miso belé bakanga ba miso samela ba bete masita kufi ko samela kokanga miso te ba samela miso ofungama esprit ya ka bofo za miso ofungama non tant kokanga miso comme wenyo so samela ke libanda donc kokanga miso te nana tangisa ko mama et ben oh non spirituellement on nga na lobela yo yo so ba moi naturellement na répondre spirituellement et ben ya kiza kokanga miso boye ça qui ne ba bendi chomo pour na kokanga miso enquête spirituelle. Mais oh, t'as vu ce que pas l'émission? Oh, ça mais la nuance au miracle, il y a que faut ça mise au fondement. Mise au fondement, t'es miracle avec un bon côté. Mais faut ça mise au fondement. Autant n'engue ba génie ba soya, autant n'engue ngouye soya. Voilà. Même faisant quitter la carte na yo. Merci beaucoup, Mouta Matondo Adela. Ozakolo ba makambo eza bato belé. Ba ko sepela meza pe na ba misusu ba ko sepela te ba pona nini ako sa l'émission na mutu ya boinganga oh eza be mission ya kolanda te nzoka eza na baike ba ko bénéficier na en plus alors outi koloba wa likambo porte-monnaie du bonheur po bande ko belé ba ko souffrir le bien inconvénient zate alors nani nde sengeli azwa yango mbo bozui ya portefeuille du bonheur on dit qu'on veut pas
parce que nzamba akachete que non o aza pauvre o aza muto mozunion muto sur la capacité de richesse mais ça chauffeur non bozoetika laka na se pourtant okenda boziwana te en plus biso attends okufi ba purifier yo d'abord spirituellement ntsukudulo baselo ntsukudulo okena nkembo pe ba entité ba recevoir yo bien tant ba kufaka ba tio na mort que 3 jours 4 jours pas bino na ba kunda non faut pas purifier d'abord spirituellement pour dans nzila longo ezala ya kofungama. Alors dans les sengeli ya zwa pour te faire mutu nyonso aza na capacité ko zwa ngo on disconvient pas mutu nyonso et bongo ndeti mutu na famille na bo bazala na code ya te. Est-ce que vous avez un code? Non, code de richesse en descendance. Et ça, dans la famille, chaque famille a très bien. Vous avez un clan ancestral, vous avez une ville, il y a descendance dans bino. Descendant dans la famille Azali. Parce qu'il y a une richesse dans bino. Il y a une coalition là yo. Quand vous avez un conduire dans la zone de la lignée. Pour les autres, comment recevoir yango ou comment concevoir yango. Mais quand on a repéré ça, ils ont mis les mots mais quand on a la capacité de aligner, on a conduire pour recevoir yango. Ok. Au moment qu'il y a des difficultés, même il y a des bolingo. Oh, azane na blocage spirituel. Mutu musu pe moi que asimba kambongo, maboko les zéro toboka. Et c'est belé dans le Congo, et c'est belé dans le monde entier. Bon, tu vas botter raté, baba raté. Mais c'est très bien que ma botte est où dans la tradition. Dans Nzambe, après cette connaissance, il y a ma casa. Un pasteur a dit, le cassate, il a dit comment autorité le mutumbasu. Non, bon, il fait oui de le faire zanine. Ils ont oui, bon mon salon. Kasi a petit qui a sambeli a sakumuni a mutu a mon pe ba kimazulu. Oui de lui faire ça la soudé. Oui de lui faire ça la TP et tu ça la rappelle jamais. Biloko o ça la kaisa ba makasa na biso. Faut ba keno likasa o etretaka boy, likasa ça la boy. Et on a que battu la plupart que azana mbaso abota raté a roya boy et pas nangai. Nana ba kis on a repéré la tradition. O ya kinkulu ya kisinti. Au servir yango. Sans une bonne conception, moi dans le tout le temps, mon élève a conservation. Il y a aussi l'aspirine dans ma casse à la biso. La conception, il y a aussi l'aspirine dans ma casse à la biso. Cette coalition spirituelle, la conception, c'est que l'Afrique est la berceau de l'humanité. Ils ont produit richesse et belle partout dans le monde entier. Mboka Oyo, Congo Toti, le Congo Longo, Moutoumoko a tous à la pauvre. Le Mboka a freiné. Na ba obasa na ba talisman na ba séance ya mboka mupaya pour afina yo ya azali boso Siko mbongo wana tango yo bi porte-monnaie di bonheur ou portefeuille di bonheur e bando bima na franc congolais na dollar to na ndengeni partout ezali o bando bona ndengeni non ezali boye tango za na posa recevoir ngo bengi mettre de là na bo séance za portefeuille di bonheur soit na posa za nkuto azola na bo séance za nkuto azola na biso nkuto azola na portefeuille tango ça qui fait le ke na sambo bukimbila ba entité va recevoir so nga zali mbila ba koko na ko servir yo yango o pesi ngai o benga no mettre na bo senga ko recevoir ngo o tini kaka identité na yo na clan ancestral no na bengi luvila et sili na sali conservatoire na ngai na conserver dossier na yo pour laboratoire spirituel des ali échographie spirituelle des ali na continue échographie spirituelle na taille na descendance na mino ba richesse nini. Ce nom yone aux aboyés, faut encore de nabino, faut en coûte nabino, faut voir portefeuille de bonnet nabino. Mais richesse sur le lingue zali boy. Famille nabino le lingue quel bon yo za la pouvoir wana. Et quand tu causes la coller la rapia kate. Mutumo peut até arracher coller la kana kate de boto nabino. Au commis initiative moko kosunga mutu nyonso ozomo a difficulté parce que mais prospérité ozomo lote to mona rabato belé ya kota Congo central azala ngo oyem ta simba code ya famille mais famille bokau kimbongo li mara yango mona rabongo ezana na ba fête yango mona rabongo ezana ba circonstance parce que un code déjà elima oyo aliaka faut ça kisinso ne ko sunga ba o ba souffrir pour la prospérité spirituelle ezona na kati ya ba entité non ba kako na kalon avant alia faut boire un âme dans ma belle vous autres avant quoi cimetière faut boire un samba pour nini vous honorer ancêtre mais le cimetière comme on va l'église hein continue comme maman ko o kunda mutu non à l'époque il y a ce côté cimetière faut le ma papa
okoti ba kolongo ti la kala cimetière oboki ntsamba oboki likazo oboki nyuma oboki PV en plus on connaît mutu ozana capacité de souci te futa kali boso ti ba ko bima libanda cimetière parce que ezala ratomoni ke ezala ngo suna na mais ça la ratomoni ke bozo ku foro la bandeke bonzambe erenie siko non yango beaucoup foro la bandeke so man ba tumenya ya nzila Congo ba kufa papa mate bo menace mon ensemi na mboka oyo bo menace makasi c'est bokokai ozomona ke mutu asala ba pouvoir na biso mo lisango ezobonga na bombi ndika ezobonga na grenade faut comprendre que mystère caché c'est naturel pesa na nguya pesa na mpeve pesa ba ndeko solution. Voilà, merci Tozo Kobaiko Kelokendo. Sika na bandeko nyonso na ebité so po pesa yango ba na posa ba kota na politique akoma ministre akoma député ba élection tout ça makala mingi ta. Est-ce que vous avez une possibilité ya ko orienter bato wana lokoza guide spirituel? Oui, na capacité wana parce que pouvoir nyonso pesa maka faut ba entité bazala kati na yo pe bazala elongo no pona okende liboso. Mais eza moto mususu atikala okuta na bilote. Assemblée la Yesu Christ nzambo akelali ko na se akepe boya bimi député. Non, ata assemblée Yesu Christ nzambe akelali ko na se soi-disant yeba ka sa mwana o azali linie ya bankulu parce que coalition na ye ya descendance na ye azana makila ya bakonzi azana bakila na ye oyo o forcete bako honorer automatiquement. Voilà ce que ça que coalition na bino ya descendance na bino koko na bino azali na ba richesse moko ke non ya pouvoir ya nguya pe en PV ezeke mwana aza mwana elaka nyonso sa na fina yo ekosalamela yo famille moko te ke fo famille nyonso kati ezaka fo luka kama kamu fo sala ka boy non bokonzi yaka yango moko mais lelo ce que comme que muto za homme politicien aluka aza grade ya tamso akoma un député ou un sénateur aza freiner par rapport que aboko ta secte quelconque aboko ta ligne quelconque faut y sikoyo ba peso recyclage spirituel ba protection divine ba solo excusez ba solo purification spirituelle on a et concevoir yo bankulu basalela yo bisika no so toke e fongamela yo c'est ça. Voilà, parce qu'on se toke et fongamela yo alors ils ont bandé comme suspect ba ko landa biso balobi bino boko ba pouvoir ya bokoko nde sala ka bobo ya ka mindele mais ti lelo ata fumi apamba bo salate botambo na mokili o Yesu a sacrifié et puis lelo yo bilamba boko lata ba indo mbasali yango te eza mindele nde basali yango bo nakabanda ko lata makasa siko pona ni bolinga bango te non ko lata elamba eza papa monde ezo développer mais tant que c'est pas dire que na lata elamba oyo mundela o sala ke nazo ndimela ye non eza pona ko bomba nzoto mais nazo ndimela ka banzambe ba koko oyo ngaba oyo basala biso uba oba bunda mvita pona biso yango ne tolonga no bitolaka balonga par rapport que nos conception tam so ba paraître tozangi na Congo yango ne tozolata bilama na bongo rapport ko tozolata ba rafia eza na mama ona papa mo ba rolela ba bi mwana na bango akoma aza mwana mobali mais akoma PD mwana ya mwasi akoma mwana mobali akoma lesbienne est-ce que binombo comme ça bango bongo ou bino nde bolongola ba milimo wana bokozongisa na et ça secte oyo ndeko muso ke signé ba PC conditions ou substance à l'époque pédia salate à l'époque lesbienne salate et ça que monde de temps un peu fille à lingi à s'en sortir plus vite que possible oh tandis que bloc aux recevoir plus vite que possible et ils ont pas ce pouvoir moi à courte joie aux on a pouvoir moi diminuable au recevoir plus vite que possible combien de PD ou combien de lesbiennes ba benga atika musala wana batika yo salsa ba na salsa ngo plusieurs fois parce que ça ngo ba masque de vieillesse mo ba tsabino ou ba jean moko oyo ba benga rachiju jean rachiju so azo recirculer so ça protéger telle ba entité recevoir yo il y a d'autres gens basala ngo inconsciemment tam so pona ko zanga mais tant qu'on te mettre de là est-ce que ça les ngoté so on a tradition ba nkulu ba ko sala yo asala on a ko zanga inconsciemment ba sala na nasima mais d'autres gens que basala ngo consciemment par rapport que ba mystère na ye oyo asalelaka pour recevoir ba symptômes dans nzoto na yo na niveau laboratoire na va recevoir prospérité initiale
Parce que recevoir pour prospérité initiale, on a yo comme le plus que pauvre. Il y a mon pas te belé bazo va freiner ce mibali. Moi ça lesbienne, moi si à se coucher na yé. Yo son bali OK se coucher na yé automatiquement ba symptôme na yo et se recevoir pas moi si wana ou mobali wana y à recevoir pouvoir no yo comme na ba difficulté initiale, ba blocage initial. Ba ebisi biso bino bo makasi na makambo. Moi si alibala, wana za mobali mo ba bala ndo ba biso to ya bibino to tuna bino. Moi si alibala ako bimana mobali mususu libanda mais si babala e tiko kutana bakangani bino mbosala ngo biso na mboka biso eza naturellement oyo amoni ke moi si na ye abimaka libanda eza message na pesa na papa oyo ki parate ko za président ou ministre eza naturel oza na moi si na yo abimaka libanda papa yaka na ko sala yo ba séance oyo ezali ya kinkulu soki o se coucher na moi si na yo automatiquement otiki ye son bal muso se coucher na ye bakangami lokola baboa au contacter maître de là à kosala yango donc au kangam saba au kangam avant ba fonga mafonga na ya boso za poto so ba sali une semaine faut ba kufa ba mbali za punition et pesa maka parce que non oh moi si na zakana za lindumba za babilembo o za que non il y a tradition za kisité mais la tradition eza likase ya pamba parce que biso la flèche ça dit que non ozana zamba na munene ozana ba avocat soki ye a koti sabusa yo osenga ye ou asenga yo obungi nakata zamba okoma baluka yo mona zamba tina okuta obimoti e pa na biso pezali muyibi akoti na zamba na yo una ndako na yo nyoka molanda ye tia ko déposer loko oyo ayibake pa na yo bon nyoka tiki ye donc on a la protection et ça la protection initialement là ça babilembo que non ancestral et zali makasi il y a tradition na biso bayindo donc muto pa na posa à protéger musala na ye à protéger libala na protéger ndako na ye bilo nyonso ko luka bino même commerce bar na yo musala na yo bureau na yo compagnie na yo société na yo nyonso parce que d'autres gens qui société na comme ça aller budget à $50,000 ou €50,000 et bandaka azo ba agent mususu société quoi prospérité za société on a pour ça renouveler l'activité na yowana oui ça comme mono ngina mpange no kwa kuye tout ça mama moso no mukinkulu kamene mu condition gove bakulu batwa ça mama moso no mena ngolo e mama moso mina wa untato kamena mu condition gove mpange me wiza munzina nkongo e munzina longo munino fa bakulu bakutwa ça mama moso wona ma untato bona lingala na lobi boye ndeko mwasi ndeko mobali ozana société na yo kokena banzela mususu te ezali banzela ya malamu te zonga na nzela nkongo yango ezali nzela ya nlongo ba entité ba kosalela oyo ba kopesa prospérité oyo ezali na condition te bokonzi ya libela na libela pouvoir oyo ezali ya libela na libela oko recevoir yango plus vite que possible na travers ya mbuta matondo mpo nini topesaka yango na nkembo mpe na nguya na grâce ya ye moko nzambe ya likolo pe na se voilà na grâce ya monzambe ya likolo na se to pusa iko quelque na suka émission bande ko ba olanda biso yebisa biso penza na bosolo otali caméra est-ce que ndenge yo zali boy opesa batu bozu yo mo oposa patron bon par récemment ba mona na la tiboy parce que a teni na musala mais na vie réelle na nga ba o ba na chance ya buta na ngai ba vie réelle na ngai na ko ya ko se vanter te mais na lobby onga na zali Moussa jeune, comment on me pèse na musala obo? Ça musa mususu te vraiment. Mais ça lignée kinkulu bakima ka yango te baboya ka yango te. Moka ko bomba yango ko mozo bimatina ba etando ike. Mais ça bima batando ike papa na monike bande ko na biso ba yindo bazo ko bunga nzela. Nzela longo bazo ko bosse na yango. Koloba mingi mbanga yo sala passe. Alors avant aussi ces missions na otikelo micro okota la caméra oyebisa bande ko pesa numéro na téléphone mais koloba mingi na ebite est-ce que ça rappelle la démonstration ça démonstration c'est besoin de tomber en qui sinso ko la sa fierté makamuno oyo salaka na la tsengo ke nona batando ike ba ba na biso moi je préfère mettre za ngai na yo na plateau to nazali OK bosenga na ngazali bongo ndeko moi si sunga biso ndeko moi si ndeko mobali kobanga eloko te ezali mbuta matondo akosala maimas oyo esengeli mpona bankulu longi baklasa biso mpe bakoalisa biso benga maître de l'art na plus 243 89 880 23 39 plus 243 89 880 23 39 et à plus 242 056 26 39 11 plus 242
056 26 39 11. Ndeko mobile s'il vous plaît. Kabianga market oyo o tcheli bakoli na yo. To sala makam o ezaya tradition. Yo moko nga sala makam te yo no nga muntu nazana ya simba te. Autant mo sipen moi sina obenga basele musala o te mettre oboya ki moi sina asimba eloko wana undeko nga asimba eloko wana oyo pesa kiye. Mutu nyonso na capacité osimba yango mutu nyonso osala ezana problème te. Reverfier l'accès batando yeke parce que non on simba no elle kambuté eza fierté na biso yo oza moyindo ma oto poso pembe s'il vous plaît oko simba na yo non bandeko bazo ni maté to zaninga na yo esika moko za télévision na yo eloko ezate eloko ezate na balusi yango lisusu parce que papa journaliste a dit que non mitune za ngabi ya neza yo na bona aussi na market non mais asala mo inconsciemment tikela nga plateau lingo olobaki wana na tikela plateau tikela nga plateau voilà na tikela plateau asala usoto kozonga poto tala cameraman so malamu nga aske na musika te tala malamu hein ndeko o mona très bien bon mona malamu cameraman o moni no dans une longue ya mpeve na koti na kati tango ekota na kati faut ça la séance spirituelle ye tant fumu mpeve en longue to makolo makolo fu sanso niko mpanda lusibu na longue ngeti no makolo bankulu ba même ye tant fumu kaka ntuma kaka mpanda mpeve en longue ngeti no makolo fu sanso niko usibu na longue to makolo bankulu fu sanso niko mpanda mpeve en longue bakulu ba même zibula ya longo longo tulomba kwa ile bakulu ba futa soniko mpana pepa longo yange tulomba kwa ile bakulu ba futa soniko yeta fumu kaka ntuma kaka mpadi kwa ngene lombe mama moso no ngina mama mtatu mpana ngolo ya longo yempeve sono ya longo tulomba kwa ino yeta fumu mpana pepa longo ngemba ngina mama moso nyunta de mama moso ngina mama mtatu mpeve ngino makwene kwa ile ngaba ngina mama moso no kaina kiyima ko fekasi mpana ngolo sono yao ya mpeve ngino makwa yeno kaka ntumwa kaka mpadi kanufuisi ningi nsoniko ya umpeningi kwa yeno ya nusibuli kwa mono amoso no makala nga munkembo makolini na nganja nga munkembo yeno makulu bame unsadi mamoso no menino makwa yeno makulu matondo kwa yeno bankulu kanufuisi ningi nsoniko mnevu kumboya kinzenza ngina kansi numpeni mpeve nlongo mbeki nkisintu yendo moso no mene kwa yeno matondo mudino funumbeki prière ya mianlongo c'est là dans lobby hein mbongo oyo hein mutakoli yango non tout ça non esika moko c'est là oziango na iso très bien tona ba richesse ozali ya libota ezaki na ba pouvoir o ba entité na biso basalaka na nyonso kosenga bango c'est eloko moko te osenga ngai ya richesse na opesa ote et en plus et produire kaka moi financement au monité au moi fi oyo moni non et produire un montant nyonso mozali na posa o mona elembo na beleli bankulu parce que na uti musika ba action sonité bayokisa ngai soni te bolakisa ngai lo elembo na bino lolenge bopesa ngai nguya naza na mboka mopaya kansi bino bopesa ngai pouvoir bopesa ngai initiative nasala oyo ozo kosengela nakosenga kati na bino bolakisa ngai yango sur place na kati ya télévision bato bakotala ngai mpona bandeko bamonaki no pouvoir na biso existaka mpe esalaka na nguya mpe na mpeve nakosimbango ngai nyonso kosimba no nyonso na bosenga kosala okosala na eza likambo te nasimbango esala te non bon bandeko bazonga mpona ngo soyo osimbi te basala boni zela natanga okoki kotanga no eza likambo te non verfier très bien
ezali mbongo ya bakoko bandeko bobosana te maître Adela azali awa bobengana plus 243 89 880 23 39 plus 243 89 880 23 39 plus 243 89 880 23 39 ndeko tamboli mingi na vie na yo oza na posa ozwa ne fisque portefeuille du bonheur oza ba bonheur familial na bino ozwa nkutu na bino ya libota ozwa richesse na bino ya libota ndeko oza na bosenga ta musu ya retour d'affection ko bang le côté mettre des la solution aux en condition de ndeko oza na ba blocage oza mwasi commerce no tambola te mumbai no akima alors de rien retour d'affection benga mettre de la solution mbuta adela azalia pour ko sunga bino na makamo nyonso tungisa bino awa nga na pesa pouvoir te keno pona olia ba na famille na bino bandeko ba kufa ndeko otamboli mingi na ba prophète belé makamo no solution ngo zo makate bokila mbuta adela apesa solution soko bengi ngai nyonso ko senga pa na na yo sans condition sans inconvénient on est là sur place. Voilà, sans condition, sans inconvénient, tu as un bongo et bimia, tu yeba. Awa, $100. $100, ça est 200, 220, 240, 260, 270 dollars. En dollars, na franc congolais, 20 000, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180. 190, 200, 210, 220, 230, 240, 250, 260, 270, 280, 290, 300, 310, 320, 330, 340, 350, 370 en francs congolais et puis 270 dollars. Et voilà, bon on a eu comme na biso na suka na beneno so balandi olobi na bango. Bandeko nyonso bolandi ngai bandeko botamboli mingi. Tant que vous avez une solution, la solution est une condition que vous moto, vous maman, vous papa, et vous benga mettre de là, vous avez la bangouya, la biso ya bokoko, vous avez la tradition na biso, bankulu na biso, ba yoka biso sonité, fierté ya balongo, pe ya bayindo, et vous avez na maboko na biso moko bayindo. Donc ça na kondima ozo luka pour na recevoir solution. Vous benga na ba numéro on appelle si je pense même na régie. Vous avez la capacité à afficher le numéro dans la paiement. On a bandé que vous avez dérangé parce que l'émission vous a dérangé ma casse. Non, le matin na Congo. Vous a dérangé ma casse. Il faut être un peu parce que tant que vous êtes marié, vous a dérangé. Vous affichez le numéro. Vous avez la capacité. Vous avez un peu d'appel et belé pour mettre de là. Vous avez plus 243 89 880 23 39. Plus 243 89 880 23 39 et à plus 242 056 26 39 11 plus 242 056 26 39 11. Bien nous sommes dans l'émission où il y a mettre de là, vous avez la capacité à partager, vous liker, vous s'abonner et vous allez énormément bien. Et si comme vous mettre le but oyo, vous allez vous senga, chana commentaire ou à bengi biso. Na er nous sommes bien rabani, on a passé dans WhatsApp. Voilà, merci beaucoup. Tous ceux qui n'ont pas cette émission, tous les qui étaient ton homme comme ça. Ok, merci. Namal va mettre Avata et à mettre Adela, mettre Tchelitonon dans l'émission Enquête spirituelle. Il y a mon commerce. Mwana moka beta kambonda bakolo pe babinaka. Sénateur maître Kilwando Balene. Betela bakula Kongo mbonda mabina. Tango ya